Bien-aimé dans le Seigneur, na pesi binombo te mingi na kombo na yeso. Alors na ye pour na ko s'exprimer moi muke par rapport à makambo mingi ezali ko passer tout autour de la mort. Vous savez, bien-aimé, liwa ezali un mystère. Na mystère a liwa mutebe nga ezali nzambe o asalaki likolo na se. Mutu moko te ko comprendre liwa. Alors tout le monde qui ke nzambe alobaki na dans FK mukolo oyo okoliamboma oyo okokufa. Il s'est adressé premièrement et pas à moi si. Mukolo oyo yo na mobile na yo bokoliamboma oyo bokokufa. Effectivement, mukolo oyo moi c'est liaki mbomana spirituellement mais Jean moi c'est akufaki. Akufaki na nzoto te, akufaki na molimo. Et par après nzamba alobaki ke oyaki na poussière okozonga na poussière. Premièrement, Nzambe depuis a prononcé parole wana jusqu'à aujourd'hui Nzambe na longoli parole wana te. Et sengeli mutu nyonso oyo azali créature ya Nzambe prophétie to lilo bala Nzambe ekokisama likola nzoto na ye ndenge Nzambe aza kotambusa mokeli na ye. Tomonaki awa notre sœur Marie Misamu akufaki, paix à son âme. Vraiment elle a servi son Dieu. Et Bissomoko Tomoni Naliwa naye combien de millions de personnes à travers Kinshasa et le monde entier bazalaki attristé et puis bouger na liwa ya Marie Misamu. Ça prouve que banzembo naye et kotaki non pas seulement na mitema na biso tina bandako na biso bipa nyonso banzembo naye kotaki. Alors notre sœur Marie akufi Nanzoto, Kasina Molimo, je suis sûr que notre sœur Marie est quelque part en train de se reposer en attendant le jour de l'enlèvement. Vous savez, la Bible dit que errez dès à présent les morts en Christ. Okoyiko sala makambu nyoso ndenge lingi. Okoyiko sala makambu nyoso ndenge lingi. Mais mukolo liwa ekozwaye okokuta ndenge nini. Parce que la Bible dit heureux dès à présent ceux qui meurent dans le Seigneur. Et notre sœur Marie akufi en plein service, en plein musala nzambe pe andimelaki nzambe na ye. Et nyonso ekoko lekana kati ya samukil oyo to ba polémique nyonso ekoko salama na samukil oyo, c'est tout à fait normal. Et c'est quand nyonso liwa ezwamaka ba polémique esalamaka, même na liwa yeso tanga akufaki ba polémique pe esalamaki o akufi te o boye, tout à fait normal. Et na liwa pe ya Marie Misamu, c'est tout à fait normal qu'il y ait aussi des polémiques, mais nous savons que tant qu'enfants de Dieu, nous souhaitons toujours que Azaliko se repose en attendant le jour où il y a enlèvement à cause de l'ensemble. Et l'apôtre Paul dit ceci: Bomi tungi samate pona ba oyo ba kufi. Abi que nous les vivants, biso ba toto zana bomoyi. À l'époque, l'apôtre Paul qui croyait aussi que l'enlèvement cause en attendant naye, alors que nous les vivants, biso ba vivants autotikali. Ensemble, na bango ceux qui basekui, na apôtre Paul à l'époque quand il disait cela, bakozala enlevé à la rencontre du Seigneur. Et je veux dire ceci: ceux qui les lo clairon et bêtis pour l'enlèvement église, ceux qui vous allez prêt, tout un chrétien à minute et qui enlèvement et salami, et de la sœur Marie Misamu, beaucoup de monde ressuscité, tous nous serons enlevés dans le ciel pour aller à la rencontre du Seigneur. Vraiment Nzambe Asonga. Et puis l'Iwa Marie Misamu est interpellé. Tout est chrétien, tout est croyant, tout homme de Dieu, tout enfant de Dieu, même ceux qui n'ont pas encore donné leur vie na kati na Yesu, et que mukola liwa na yo et le connaît que s'est passé, ou s'est préparé à la rencontre de ton Dieu, à la rencontre de ton Seigneur, surtout notre seul Seigneur et Sauveur Jésus, parce qu'en dehors de Jésus, il n'y a pas de vie. Et deuxièmement, Nani Koloba, à propos ya Mosel Nzambe, oyo babengi Mama Tumba Shaumba, qui intervient très bien na France et puis ndenge akomaki na Congo, na ba médias ndenge basalaki. Alors, j'aimerais dire que nalingi na loba elo komoko selon analyse nangai, nous ne pouvons pas d'abord limiter Nzambe. Elo ko pesinga d'abord moi mukie passé, na monaka mingi na ba certains hommes au bazali élevés en dignité na mukil oyo, ce ka lobi que prenons exemple un politicien akoko loba ke biso tout okuta na tel endroit pour na to sala ba bruit okomona akozwa soutien ya baninga ne ba politicien lobi nango pe bakozele sikana ba soutenir ye
na ba conviction na ye, na vision na ye, ba koyebele pe ba ko soutenir ye. Maman Toumba, c'est une femme que je connais très bien depuis 1980. Je crois bah oyo ba participer na fait il y a début à réveil na Congo à partir des années 80. Je crois mon côté à Bossani Maman Toumba Chaomba. Et je me souviens bien à cette époque-là, bateau bazalaki côté à ya sous-région, il y a Moamba et nyoso tuana Nzambe atombolaki muto babengi apôtre Tamboliko qui je crois muto côté un peu à Bossani lokwana. Et bah bazalaki côté ba bandal ba côté nyoso tuana. Je pense que Nzamba tombolaki mingi Mama Toumba Chaomba. Et bateau nyonso ba participer na fait des réveils à Congo, ya Kinshasa surtout vers les années 80. Muto côté à Bossani o bande ko benga jeudi miracle. Bateau ba bande ko uta partout. Surtout na Kinshasa, non pas seulement na Kinshasa na Congo, même na Brazzaville, Angola, bateau bande ko assister na jeudi miracle. Oyo et bandai ko kama mais pas maman na so Toumba Chaomba. Vraiment c'est une servante de Dieu. Nzambe asala kana makasi ya kosakana te na ministère ya Mama Chaomba. Je crois bate belé babotami na kati wana, il y a eu des miracles, des guérisons makambe belé salami na kati ya ministère ya mosali na yewana. Je pense que VH na nenga komi à cause des sociétés actives que Mouto a 20 ans, 30 ans, à Bouchaka Mingi, Mamisala Mingi. Mais elle est servante de Dieu, elle a la chose de Dieu. Alors, tant que Bimaki na télé, alobi que Nzambe a yebisiye, Marie Moussama Kosé quoi. Nga nazwa kango personnellement nazwa kango avec beaucoup de crédibilité. Vie Mama Toumba, vie Ranaye, vie qui Kisérene pe na Moussala nazwa kango avec beaucoup de crédibilité. Alors, je me souviens bien, à la veille, nazwa ki bapel Mingi. Je crois papa Nabiso Ipo à Strasbourg à témoin à Benginga na Tongo nalali na lamuki na nalali na lamuki na lotaki Marie Misamo à lamuki bazobonde la pone à lamuki nabi gloire à Dieu to bondelaki. Et puis nazoki bapel ya bamboka musupe comme nazaka un peu connecté mingi batu bazo papa tozolala tozolota kaka Marie Misamo bazo yemba bazo prier à lamuki. Tina ekoyoka ba prophétie bimaki na ba Congo Brazzaville na ba Maroc par-ci ba bazomona mona mwasi na lamuki. Et tant que Mama Chaomba pe aekoloba, je me suis dit oh, peut-être c'est quelque chose de la part de Dieu. Bible ezali koloba que soki mutalobi ke Nzambe atindi ngai to alobi nanga likambo. Eza problème te. Botika likambo ane salama. Botika mutuana asala likambo wana. Ce qui ezali ya Nzambe, Nzambe ko confirmer parole na ye. Ce qui ezali ya Nzambe te, ekoyi bana pe kaka nesika wana. Alors, boyebi ke Nzambe azali Nzambe ba principe. Na version, na autre kotanga version moko ya Bible tout à l'heure là. Boyebi histoire ya mwana mobali oyo batiaki na cercueil batako kene kundaye. Parce que les miracles de Jésus sont réels. Jésus, il y a aucun miracle oh Yesu salaki, oh lelo et salamate, tout est salamaka. Voir même Yesolobi qui ba oba kondimelanga ba ko sala ba miracle même koleka onga na salaki. Alors na Bible balobi ke mwana mwasi moko mwana mobali moko akufaki azaki fils unique de sa mère azaki na kati ya cercueil bazoko kundaye. Comme vous savez na Israël à l'époque, je ne sais pas sur les atilelo bakundaka batu na ville te bakundaka batu hors la ville et hors la ville il faut passer par la porte. Et na même porte il y avait un fils unique qui sortait. Et dans la même porte, il y avait un fils unique qui avait la vie, qui entrait. Et tant que comme la porte, il y a le bien. Yesu agoye koloba, cercueil fungama telema, mutulo bima, agoye koloba. Mais Nzamba zali Nzamba ba principe. Tangwaye, libosono no atelemi saki cercueil wana. Et tangwa telemi cercueil, batunyo so ba telemi. Yami bala salini asimbi cercueil wana. Vozomo na ndenge Nzamba zo sala. Pour Nzamba Nzamba ba principe ya liboso zaki cercle batu ba telema principe mi balé sengela ki aya asimba cercueil bongo soki Nzamba Yesu ayaki atelemi si cercueil bata cercueil babona ba ko telema bazo kende to asimba ki cercueil te. Je pense que le miracle aussi elinga ko sala mate mais Nzamba ba principe et Maman Toumba lobi très bien Nzamba pese ba principe on ezala ki nini ba serviteur ba ya tout autour ya corps wana et puis louange za la makasi.
Et moi, je pense que, étant qu'enfant de Dieu, je pense que le message a été lancé. Et c'est là qui soutenir Mama Tumba. Nakatia. Oh, Nzamba pesa qui est. Ce qui Nzambe mutatinda qui est. Gloire à Dieu. Ce qui peut. Ezalika kaposa moto. Gloire à Dieu quand même. Il fallait qu'on suive le principe. Wana. Bosiko batu balingi ke. Il fallait qu'à prier Tananda Kune Marie Misamo la Moka. Ah non, bien aimé, notre Dieu a dit ba principe, attaque au botama. Nous avons appelé ce principe, il faut moi c'est dans mon bal, parce que notre Dieu a toujours agi avec des principes. Mais hélas, il y a un mais nous ne regrettons pas, nous bénissons Dieu, parce qu'il te dit que notre Sœur Marie dort, non, notre Sœur Marie se repose en attendant les jours J à l'enlèvement. Vraiment, Zamba Pambola Bino. Liwa Marie Misamu ezala enseignement pour nangai et puis pour nabino nyoso. Nzambe apambola bino apesa bino mingi. Tokoyani bientôt au nom de Jésus. Amen.